émission Igo Time et puis ngai pasteur Seba Mampinga surnommé le coq naza situé na mboka Grande-Bretagne plus précisément na Londres. Donc lelo tokiti awa na Angola, toza na Angola justement na Palanca esika wapi tozosala euh, interview disons epai ya mama na biso mpe tovisite bachambre ya esika oyo mama oyo eza hotel oyo obengi yango mpo hotel zola tolingi tomona yango epuis euh, toza na quartier nini confirme bato epuis yebisa bango ndeni bakokoma toza na quartier palama mpona kokoma awa soki ozwi taxi okomi kaka na sanatorium ya palanga soki okomi na sana ya palanga olobi batika yo na entrada ya ya kayongo kayongo entrada kayongo ntango okoma entrada kayongo otuni kaka eglise ya yeba ezali wapi so okomi na eglise ya yeba epai eglise ya yeba esukeli omona kaka pano moko bakoma mazola mbala moko omona mpe immeuble ya molai ya de etage mazola. Donc voilà, toza awa, eza esika obunga te. Yo oza partout, oza na posa ozwa esika ya kovanda, oza na esika ya kolala, esika osala sala fete. Donc okolanda biso na kati, otala nde nini esika oyo eza malamu mingi epuis ekoaide yo na bamambo ebele, puis mambo ya batransport, disons oza na carte ekotambusa yo, motuka ezali oyo ekotambusa yo, et puis oza na mposa olia, bakolambela yo selon goût na yo. Donc voilà, ngai navanda mpe mosika, mais na se retrouver makasi na kati na esika oyo. Na lance appel epai na bino, boya botala, et puis lobi to nsima na lobi boya kozwa bachambre et puis basalon de fête. Donc voilà, bolanda biso na kati mpo botala lolenge nini esika oyo eza malamu mingi. Merci mingi. Ok, siko normalement a toza libanda ya hotel, hotel a toza na quartier ana Palanca. Siko mpona ko moto aza mosika mpenza ya koyoka place bakosala. Omonisa so okomi na sana. Na sanateur. Opusi moke ti na Kayongo. Kayongo eza esiko bateka gaz, eyebana mingi. Eyebana mingi. Soki okomi kaka sana, otuki Kayongo, balakisa Kayongo. Soki okuna Kayongo, omona bakala mo bakwa Mazola, okoti na balabala wana ya Mazola. Ntango okoti na balabala ya Mazola, moni na suka yeba, omona su pano oyo bakomaki Mazola, okoti na droit. Ok, donc soki okomi na okomi na yeba, pano ekozala na gauche to na droite? Na droite. Pano ezala na droite, nsima tokoti nde gauche. Pano eza na droite. Pano eza na droite, okoti mpe na droite kaka. Ok, donc eza mosika te na yeba. Donc point ya yeba esukeli kaka. Mbala moko okoti. Donc c'est que soki mpe obosani, otuli motu nyonso na point wana, balakisi. Ça fait combien de temps hôtel efungami? Parce que tokomona eza na kitoko makasi, malgré tokota na kati. Une année. Une année, ok. Sikoyo moyen eza tokota, tovisite, toyeba. Ok, merci mingi. Na bachambre. Ok. Toza na bar, toza na bachambre. Donc bar eza na kati awa? Bar yango wana tokokende. Donc ça veut dire que so moto mosusu aza na possibilité ya kolamba to akoka kosomba biloko basoki ya tondeli. Soki moto alinga kolamba, akokota, alambi na ye. Donc bar yango. Okomande biloko. Bien. Donc bandeko bazoservir awa. Bazolia na bango. Eya même équipe oto, même équipe, donc mikolo nyonso bango. Ah, ça c'est bien. Ça c'est bien. Donc télévision ba ya baclient. Ya bar. Donc toujours tozocontinue. Tokende bachambre. Bachambre eza na se to likolo? Awa na kati awa. Na kati awa, maintenant omona likolo. Ok. 280 personnes. 280, donc ti likolo nde ezozomona. Wow. Alors eza esika moko tellement kitoko makasi, et puis naomona bakiti ya bien, mesa ya bien. Est ce que cuisine eza esika oyo eza bakobanda? Kolamba soit batiaki biloko bazwa baservir bato awa. Awa na kati cuisine eza te. Eza na libanda. Eza na libanda. Ok, sikoyo neti bato supposons bato bazolia awa biloko ebanda ota libanda oto quelque part. Ah, voilà, voilà. Donc bato baye na biloko na bango awa et puis bazoservir bato bazolia à l'aise. Ok. Donc bien aimé, voilà, toza awa na Luanda, justement na bairro Palanca. Naza elongo na sœur na biso mama Honorine oyo azwi likanisi malamu, likanisi ya kitoko mpona kosala eloko oyo ekoka kosunga bato ebele. Donc esika oyo eza esika moko tellement bien oyo eza koyamba bato ebele bazota de par-ci par-là, ça fait presque une année oyo efungwami. Bachambre eza kitoko, tokotambola bongo na bachambre wana. Nazolancer défi epai ya bandeko nyonso oyo boza libanda ya mboka, boza na posa boya na Angola awa. Je crois que eza esika ya kobunga te. Soki bokoki kobenga na numero nini oyo bato bakoki kocontacter biso? 923. 923. 30 23 65. Ok, wana eza ya yo moko oyo? Ya yo moko. Ya gérant, 923 07 36 41. Okobandela yango nyonso mbale. 923 30 23 65. Wana ya yo? Ya ngai. Ok, sikoyo ya gérant? Ya gérant, 923 06 30, 07 07 36 41. Mais sikoyo tobosani te ke so bato baza libanda mboka, toujours faut obanda na code ya 00244. Donc voilà, bandeko nyonso boza libanda mboka de partout, bwana posa boya, boza bapoto, boza na Kine, boza partout libanda mboka, na visite esika oyo esepelisi nga makasi. Donc nga moko kutu nde eza ndenge wana, mbala nsima na obanda ovandaka awa. Donc l'heure nyonso na ye na ozalaka awa. Eza esika moko ya bien, courant ate ekei, groupe ya monene eza katikati na esika oyo. Donc mokolo moko te okokoka kolala na molili. Service ya bien eza awa, mamu nyonso eza tellement malamu. Alors toza koinviter bino ke bokoka koya na esika oyo. Mais toyoki sango ya kombo makasi mpenza, Mazola. Siko komba Mazola elakisi nani? Elakisi Mampila Zola. Siko signification, pourquoi oponi kaka kombo wana? Kombo baparent bapesa ngai. Ah, donc siko hotel oyo eza référence ya kombo na yo? Kombo na ngai. Mazola ma Mampila. Mazola Mampila. Mampila Zola. Donc bato oyo bazotala awa esengeli bayeba te esika oyo eza esika oyo Nzambe apesaki yo mayele mpo yo nde otonga yango. Donc yo oza lokola propriétaire esika oyo. Ndenge ezali. Donc voilà, toza na sœur Honorine. Donc ye nde moto aza kolo place oyo. Donc eza te ke yo koluka bamidi ya 14 heures, soki obengi ye, donc ye akosolola na yo bien, asolola d'ailleurs bien et akipaka bato bien. Donc nazondima ke okozala jamais déçu. Donc voilà, appel tonga tolancer epai na bino yango oyo eza mpena kitoko makasi koleka. Mais faut tokomeka nanu bakiti oyo, tomeka kovanda wana, oyo elingami eza babiloko ya décoration. Soki eza na bato oyo bazaka na décoration, parce mosala ya décoration bato bazali. Donc soki motu supposaki nasala mpe même fête na ye, aza na bato te badécorer? Bon, soki Ok, donc ata aza na bato ya kolamba te? Ata aza na bato ya kolamba te, bato ya kolamba bazali. Bongo neti ba DG? Azali, bango nyonso bazali. Donc voilà, bien aimé, je crois que nde bozomona oyo eza awa, eza mpona bamariés. Donc nde bozomona awa tovandi ya tobimi na bakiti oyo, nayebi te soki naloba nini. Nde toza na mboka nini? Donc nde bozomona, mais toujours mpo na kati ya Angola, eza te eza libanda Angola to na kati ya Luanda. Nzambe asala grâce, lobi to nsima na lobi wana kosobala, oza na kati ya Angola, oza na libanda mboka, partout oyo oza, donc tolancer défi, place yango yango oyo, yaka awa e okozala jamais déçu. Na bato oyo boza libanda mboka wana, mposa okoka kovanda, ozala l'aise. Donc nazondima ke place ake oyo boye kovanda yango oyo e tozotraiter directement na kolo place, kolo place oyo. Donc je crois que soki osololi na ye e okozala jamais déçu, akokoka koassister yo, kosoutenir yo na oyo nyonso esengeli. Donc voilà, oyo ekoki kozala lokola Annonce na biso epai na bino mpo bomona place oyo, bozwa ba coordonnées et puis lobi to nsima na lobi bozwa ntango oya na katikati na esika oyo. Donc voilà, nayebi te sikoyo avant ke tokita totala ba ba chambre, est ce que eza na likambo mosusu oyo okoki koyebisa biso oyo ntango mosusu omoni ke eza mpena important oyebisa biso yango concernant place oyo, peut-être ba condition, peut-être nini? Neti soki moto aza libanda, abengi na bamero na pesi, aza na transport te, nakopesa transport na ngai. Donc transport na yo ezotambusa ye? Ekotambusa ye, eke ezwa ye na aéroport, ye kotika na awa na bachambre. Soki mpe alingi akende place nini, nga na chauffeur akoki etika ye. Donc car ezotambusa na bacourse? Place nyonso alingi. Wow, donc voilà bien aimé, ba privilège yango wana eza ba avantage. Alors eloko mosusu susu eza oyo peut-être ezosenga peuple ayeba? Soki alingi kolia, aza na besoin eloko moko kolia, moto akolamba azali, nakopesa motu moko alambeli eloko oyo alingi. Na goût na ye. Na goût na ye. Soki alingi fumbwa, alambeli fumbwa. Soki alingi pondu, alambeli pondu. Goût na ye oyo nyonso alingi. Mais omoni ke biso libanda mboka, mama, toza na difficulté ya kolia babiloko mosusu. Babiloko mosusu totikaka mpona biso, biloko wana eza chic. Ozomona eza ke moto akolia bamatembele banini, mpo biso tomesi kolia nini, bangombe, babiloko. Soki toya tolinga yango te. Sikoyo eza bato ebele awa, biloko ya bamboka bayebolamba yango te. Sikoyo oza sûr ke oyaka bino donc sali yango wana? Ata liboke, bisa mai nyonso alingi. Donc ozogarantir ke nyonso? Nyonso, mondo ya limbondo alamba nyonso. Donc voilà, bien aimé, nde bozoyoka, eza garantie, eza assurance oyo mama Honorine azopesa. Donc mutu aza, soki oza na difficulté ya transport, mutuka ezali, badotambuso partout. Soki oza na posa ya kolia eloko nyonso oyo olingi olia, olia na goût na yo. Donc voilà, place yango oyo eza esika oyo ya bien oyo esengeli na yo oya, oya okomela awa. Et même olingi osala fête, yaka, yaka osala fête. Nazondima ke na mboka France toza na, parce que toza na baeglise mibale na France, toza na église mibale na Belgique, toza na église moko na Hollande, toza na église mosusu na Irlande. Toza na bato ebele oyo baza koya Angola, bazoza na difficulté, famille eza, baplace eza, mais moto akomi osentir ke aza mpena à l'aise à 100 mpena te. Alors moto azosepela plus akóma na ye na flat, parce que na flat aza à l'aise. Ozomona akuta mpe mwa bacondition oyo ndenge ezolakisa ye ke neti aza kaka na bamboka oyo bamesana kovanda wana. Donc nazondimaka nsima na annonce oyo bato baya ebele awa, ebele pene ebele. Sikoyo selon yo, question oyo eza mpena tellement important, parce que bato oyo bazosala awa, faut quand même baza na éthique, koyeba ndenge ya kosolola na bato, koyamba bato, tout ça. Oza sûr que bato mosusu baoya awa ozala déçu te, peut-être na comportement, na langage? Ata mokolo moko, ata mokolo moko bazala déçu te. Donc garantie totale. Napesi bango garantie. Donc voilà, bien aimé, nzambe azwa lokumu. Alors mama, sikoyo sikoyo faut toke totala chambre. Problème eza te. Ok. Ouais, donc voilà, batoilette yango oyo eza na goût ya poto. Ntango nyonso milulu eza awa, donc oza oye awa, batoilette eza, et puis eza na ndenge esengeli ezala. Donc ntango flashe, mai ezosopana, ezolakisaka classe eza kote oyo mpenza. Donc awa eza balavabo, donc très confort. Nzambe azwa vraiment lokumu. Oto yango olobi? Bamariés bakotelaka. Bakotelaka, ok. Donc so tokiti awa, tokiti ntina se, so tomati kuna mpe te, tokitaka kote kuna po totala bachambre. Ah bon, tokokota ntina bachambre. Ntina bachambre, ok. Yaka. Donc c'est-à-dire kuna omati, okoti na bachambre, koto mpo okoti na bachambre. Ah, kokota bachambre. Ok, tomoni papa, papa, salut papa. Yo koza parmi bafonctionnaire oto client? Parmi bafonctionnaire. Sikoyo point de vue nini okopesa biso, parce que toyei totala mosala ezosalema awa mpenza? Eza vraiment nasepeli ndenge bino boye. Toza na besoin tosala publicité makasi mpo bato baya, oyo eza eloko ya sika. Alors eloko mpoke liboso ebima, fo mwa propagande mpe ezala makasi. Mais sikoyo, d'après yo, mosala bozosala, est ce que oza sûr, tant que mobali, oza sûr que eza mosala bien? Ah oui, naza sûr. Mosala malamu, bato bazala déçus te? Jamais. Bon, toke totala bato. Topesi biso kombo te? Komona ngai Emmanuel. Papa Emmanuel, ok. Yo oza nani na kati awa? Ah, réceptionniste. Donc ntango nyonso bato bayeba okutana na yo? Yango oyo. Donc ntango nyonso moto aye, avandi awa, baservir ye kote. Ok, réceptionniste ye chef. Bonjour, bonsoir. Bango baza na mosala na bango. Ah, mpola azwa lokumu. Réceptionniste eza ngai nde bango ta baza na mosala bazosala. Ah, ça c'est bien, ça c'est bien. Mais bakiti très confort, tomoni mama bien eza kote oyo. Yo moko. Yo moko ozomona. Bazolakisa yo te, bachambre eza na ntango mosusu tokoki bachambre. Ok. Omona. Toke tovisite chambre moko, totala ndenge makambo eza. Donc voilà, wow. Chambre yango oyo, toza na malili. Donc chambre yango oyo. Frigo bar ezali, toza na tele. Donc motu ntango aye awa, mbeto eza ya ye, et puis AC ezosala, et puis awa ah bon, donc garde-robe eza awa. Garde-robe ezali. Wow, donc garde-robe eza awa, et puis kuna tomona Toza na TV. Télévision ezali. Frigo bar. Et puis frigo bar eza. Donc moto azala jamais déçu awa. Akoki koya na masanga na ya moto, atie na ye kuna, na moment na bandi kuna, ekozwa pio, akomela, vraiment akomema très satisfait. Mais place oyo eza vraiment confort makasi awa. Alors awa eza nini? Donc awa eza salle de bain. Salle de bain? Ouais. Oh là là. Salle de bain confort, donc moto akosukola na katini te, mais toza na Shower. Ouais. Tobenga yango shower. Sukuli. Mais faut tomeka yango nsima nanu, tomeka soki ezosala to ndenge nini. Tozomona yango. Donc oyo eza mai ya moto? Ouais. Ok, et puis oyo mai ya Mai ya bio. Bio. En tout cas, donc eza masolo te ko. Eza ya koloba te, mo ozovivre yango. Donc voilà, bien aimé, toilette yango oyo.